Bonjour bandeko partout dans le monde ba oyo bakolanda ngai, eza communiqué officiel mpona ba membre nyonso ya Obako, ba internaute oyo bazolanda biso. Communiqué yango oyo, tozo soutenir Lamuka te, toza bato ya Fayulu te, toza mpe bato ya Bemba te. Obako eza wana mpona Congo Central. Ndenge tolobaki, toza wana mpona ba injustice, toza wana mpona kosoutenir bandeko na biso baza na bapasi na Congo Central. Obako eza na problème moko te na tous les partis ya Bakongo. Eza na problème te na Bundu dia Mayala, toza na problème moko te na Abako, premier parti politique ya Bakongo oyo esala na pouvoir. Abako toza mpe na problème moko te. Donc toza wana, totandi maboko mpo na mokongo nyonso. Toza wana mpo na bapolémique te. Biso toza wana mpo na kosoutenir Bakongo, mpo na kolobela bainjustice ya Bakongo. Voilà, toza wana te boya kopolémiquer biso. Toza wana te boyela biso ke o Bundu dia Mayala eza wana boye boye. Mais non, biso toboyi Bundu dia Mayala te, tozosoutenir mpe babundu dia Mayala. Bandeko, makambo mosusu fo bomekaka kobenga, tosolola, kotuna, koyebana. Bandeko na biso ya Bakongo, toza na problème moko te na bango. Bandeko kutu ya Abako, premier parti politique à l'époque ya baancêtre na biso oyo ekumba biso na mouvement, babengaki bandeko ya Tiela ke fo bavisite chaise administratif ya Obako na kati ya Mbanza Ngungu. Toza na bango en contact. Balobi initiative eza bien, me bozala makasi bana, bopesa courage epai ya présidente na bino Malandu Makiese, bozala na ye, bosunga ye. Ale bandeko, tozomona polémique elingi ebanda. Toza bato ya polémique te. Biso Bakongo, singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Tosutena BDM, tosutena Bundu dia Mayala. Mbuta Sita ere awuti Afrique, ere ye Mbuta Sita na ma Pati Label, ma présidente ya Obako, babanda osala émission pendant 2 heures du temps. Ye moko afuti. Mbuta Sita ayebi na Belgique, tozalaka na bango, bafuta hotel bama Pati Label, bisika tokutanela. Mbuta Sita azala, Mamadera azala, bandeko mosusu mpe bazala. Tosolola, tomela bajus. Me ye moko ma Pati Label moto abanda osala yango. Lelo oyo bozoloba ke ma Pati Label alobelaka susu makambo ya Nlongi te, alobela. Mais non, toza ensemble. Bino moko bomonaka, est ce que biso totiki Nlongi? Nlongi aza grand leader de Bakongo, todefandaka kaka ti Nlongi ti lelo. Obako ezodefendre Nlongi mpe soki oleki bajour na nzela Nlongi, okokuta biso ti lelo. Biso toza wana mpo na Bakongo nyonso, mpo na banotable nyonso. Me boyela biso baproblème te ke Obako eza wana mpona ezosoutenir bambuta, bazosoutenir bafayulu, babemba. Non, toza bato alamuka te. Idéologie oyo ya biso boyebi te yango. Tozolinga fo bobenga, okoki te, tobengi yo, tosololi. Toza wana mpo na Bakongo, toza wana mpo na Mokongo, toza wana mpo na Congo Central. Botala bainjustice, tozopesa coup de pouce epai ya banotable ne Congo. Mabe eza wapi? Biso tokɔta na Bundu dia Mayala ere Mbuta Sita ye, tokɔta na Bundu dia Mayala. Ma présidente na Hollande azalaki représentant ya Bundu dia Mayala. Leki na biso Platini Nkanu azalaki représentant na Suisse. Ngai na France naboyaki, me nalobaki na kosoutenir bango. Komi nasoutenaka kaka Nlongi ya Kongo na Bundu dia Mayala na bandeko na biso nyonso, tobandaki kosoutenir. Platini Nkanu ere azalaki représentant na Suisse na Manlandu na Amsterdam, mais ezalaki benda bika bato bazokobenga bandeko na biso kaka balobaki ke no, toza bakesa te, nanu tozwa baenseignement te, mais tose retira, mais tozocontinue kosoutenir bango. Tobandaki kaka toujours kosoutenir ti lelo. Longi na clandestinité, biso tolobaka kaka, tozosoutenir kaka, tozosoutenir kaka ti lelo. Tosoutenaka Longi. Biso totiki Nlongi ya Kongo te. Ma président mpe atiki Nlongi ya Kongo te. Biso tu tozali, ozomona bandeko. Donc botika na bino baproblème, badizani bokota na BDM, bosala boye. Mais non, ndeko, towuta kuna, tozalaki kuna, mais mpe toboyi BDM te, tozosoutenir BDM. Baorganisation nyonso eza na Congo Central, Obako azokoparticipe, azokopesa coup de pouce, bandeko. Voilà, yango tolobaki yango. Biso Obako oyo, chaise administratif eza na Amsterdam na Mbanza-Ngungu. Donc tozosala Amsterdam, Mbanza-Ngungu. Donc communiqué yango oyo naye kotika bandeko na biso ya Bakongo, bozala déçus te. Toza na problème moko te na bino, toza na problème moko te na Bundu ya Mayala, toza na problème moko te na Abako. Abako, premier parti politique ya Bakongo oyo ekumba biso ti na pouvoir, toza na problème moko te. Mais Obako azosoutenir mpe patrimoine monene wana, tozosoutenir bango. Donc bandeko na biso, totika na biso baproblème, totala liboso, totala Congo Central, totala bainjustice, totala souffrance ya bandeko na biso. Voilà baidéologie ya Congo, ya Obako, Organisation de Bakongo pour l'avancement du Congo Central. Toza bato ya polémique te, bandeko. Botika biso na problème oyo tozoyoka ke ya Nlongi ya Congo, ya aide ya palais royal. Organisation oyo ya biso Obako ezoprépare nyonso te, tekoki kolobaka na média. Biso chaise administratif, ndenge nango toloba, eza na Mbanza Ngungu. Bandeko mosusu baza na Kinshasa, bazotravaille. Tokosala oyo ya biso, bakokende kotika mabe. Eza wapi, bandeko? Bino moko boyebi na diaspora awa combien de cotisation basala awa na diaspora. Est-ce que bacongolais oyo ozomona bango moko nanu baza donc divisé? Combien de cotisation to basalasala awa? Nga na participa na ba eh, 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 na ba na ba association ebele awa ya poto. Basengi boye, batiaka na bango te, basengi boye, batiaka na bango te. Toyebi yango. Mais biso Obako, Organisation de Bakongo pour l'avancement du Congo Central, tozobongama, tozobongama mpe oyo tokosala mpo na palais royal na ndambu tokozwa, mais inutile toloba yango na média. Voilà, bandeko na biso. Donc communication communiqué oyo nayaki na yango, botika biso à l'aise, botika bapolémique. Tolobelaka Nlongi, totiki Nlongi ya Kongo te. Toza na problème moko te na Bundu ya Mayala, toza na problème moko te na bandeko na biso nyonso ya Bakongo, toza na problème moko te na bango. Tozotravaille, tozotravaille yango, tolobaki yango. Toza pena na posa ke na posa vraiment te ke tobanda kosenga bambongo mpo ekoluka baproblème. Yango tolobaki: Louisa twakala fuluki mosi mpangi zetu, Louisa twavwanda fuluki mosi, kabakukatudi mubedekako, kabakukatudi mpe mubedemiko, kabakukatudi mpe mu Abako le père nko me bakutelele kaka. Wiza twakutakana, twatala bwe, tusadila. Diambu dia Kongo Central, mpasi zele zingi pweta mwenonwa wonga ye buzengi diabu dianga mbebeto bakongo twena luyuvulanga lubokila mbuta sita nsoni zeno kalutela bobenga mbuta sita ayebisaka bino kende ko Pedro na mapati la belle. Biso toza na problème moko te, tozo continuer ko soutenir bango, pourquoi pas? Toza na problème moko te. Bamosusu bazoloba o no tokomi bato ya Fayulu. Ngai nakozala moto ya Fayulu ekobandela wapi? Nga bayebi ngai, bayebi ma Pati la belle, bayebi mpe bandeko mosusu ya bandeko na biso. Tozala na baproblème moko te. Voilà communication et communiquer oyo nayaki kotika mpona bandeko na biso nyonso. Obako, organisation de Bakongo pour l'avancement du Congo central, ezo collaborer na parti politique moko te. Toza wana mpona ba injustice ya Bakongo oyo bazali kosibir. Toza wana tozali kopesa coup de pouce na tous les notables ne Congo. Toza wana mpona koaider bandeko na biso baza na minyokwami na bapasi. Toza wana te po toya kopolemikaka. Non. Donc bandeko botika biso à l'aise, toza na problème moko te na bino, tozo continuer ko soutenir bino. Obako ezo continuer ko travailler na ba membre na ye, na ba sponsor bazali ba oyo bazo ko soutenir biso. Malheureusement ke tolobaki yango déjà, toza pena na posa pena na bato ya poto te po ba problème eleki mingi. Voilà, eleki mingi. Yango naye kotikela bino kamwa communiqué officiel ya Obako. Yingeta, yingeta, bankulu baza na kati ya Obako. Bankulu bazali na suki wana aluta continua kaka tozokobunda a Victoria et certa, mais bokotikala na soni bino nyonso ba oyo bazali koya kosala ba polémique. Biso za bakongo biso mbebeto bakongo kia diambu dia mbitu sadidi balucha bafilimbi baza wana bapesaka coup de pouce na ba grand parti na bango. Pourquoi pas organisation oyo ekopesa coup de pouce na tous les partis politiques oyo ya bakongo eza na kati ya Congo central, ekopesa coup de pouce epai ya babemba te, epai ya songolo mpakala te, boye boye. Mais non, toza wana mpona bakongo. Yingeta.